Salut, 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 bonjour, bonjour, bonsoir la grande famille de B52, la mignonne officielle, voilà votre humble servante, maman B52, je suis là encore une fois de plus pour vous servir. Si vous êtes ici pour la première fois, en tout cas, je vais vous demander de vous abonner, abonnez-vous massivement, aimez, commentez, partagez le lien, ça nous fera énormément du plaisir, ma grande famille. En tout cas, balobi internet oyo ezanga makambute ndeko moko na Congo abenga lobi mama besenga ndenga malamu na va na nganzala mena zanga megate po kolala kolamuka ba histoire et bota makalokola mayebo sur le réseau sociaux. Voilà, la grande famille famille bota mbote na bino bisika bozali shalom shalom. En tout cas, film na biso de dog et koti déjà. Ceux qui n'ont pas les angoté qui na lumbango qui ne otala des dog au CP la kane to CP la ratozala jamais déçu na musala kitoko oyo la patronne belle vie kondi asale la rabiso na kati ya réseaux sociaux. La famille, pourquoi totieli bino capture oyo bozali komona? Capture oyo bozali komona bandeko na ngai ezali capture ya ndeko na biso mwana ya mama na biso alinga oyo biso nyonso tutoyebi. Mama alinga aza mama moko oyo en tout cas asepelisa biso asala pe continue akosepelisa biso lelo ba bonne guérison na ye esika azali tutaki komona na mois de mai je pense. SOS moko ebimaki tomonaki bana na ye babimaki mwana na ye pasteur abimaki pour dire que non eza bongo te makambo bato bazoloba na internet bato bazosala ba SOS wana baza ba profiteur donc balingaki balukaka balia mbongo na mutu ya mama alinga. C'est vrai que santé na ye ezalaki vraiment bien te mais bana na ye baza wana oyo baza prendre soin na ye oyo balembi ye te. Sarah alinga aza mwana ya mama na biso alinga avandaka na Londres batu ebele bayebi ye. Je crois l'air théâtre na biso vraiment avant YouTube tango ezalaki ya ba CD mama alinga mingi na ba théâtre tango babandaki kosala Sarah na DiCaprio babanda kozala mingi bana na bango babanda jouer mingi ba rôle ya bana ndenge lelo Preslina Junior bazali ko jouer na kati ya Bellevue Télévision. La famille audio moko ezo circuler affaire ba audio ce qui totali na monde artistique kuna ya musique ba audio ezo tomboka kuna Jael Show Nana Boduga Josepha Chako okutu yan maana lobaki ba audio ya somo ezobima koto opena sur le plan artistique ya ba comédien ba audio nde bakambu ba audio oyo ezoboma bakambu tozoyeba lisusu te opesa nani confiance ozosola na mutu na kokeba. La famille na kati ya audio wana na kotiela biso yango tokoyoka audio wana ndenge muchopi je ne sais pas tozala ma information sur penza te soki bande ko discuter na mutu nini mais tomoni kaka ba audio wana esali nini ebimi na kati ya audio wana muchopi alobi na ndeko wana lobi soki kutu alinga pour na titre à rappel la famille ndeko na biso muchopi babima na groupe ya mama na biso alinga et puis ba DiCaprio wana nyonso babima na groupe ya mama alinga. Et donc présidente ya groupe donc aza lokola mama epa ya muchopi ndenge tomona ba kiodo babima na groupe Sinark moni ezate lokola ba Aida babima na bango ndeke non babuyu babima na bango ndeke te eza na bato o soki mutu abimisi mutu abuti na groupe na ye. Donc mutu wana aza lokola papa na yo aza lokola mama na yo ndenge tomonaka lelo président Elombe abimisela biso ba Bellevue kondi la patrona président Elombe abimisela biso ba mama Ani président Elombe abimisela biso en tout cas batu ebele oyo bazo sepelisa biso na monde théâtral.
La famille na kati ya audio wana ndeko na biso Muchopi alobi soki kutu alinga akokanga ite yonde okokokanga. Atangi pe na kombo ya ndeko na biso mususu Sila Bekam Pomba Sen alobi soki Sila kokanga te yonde okokokanga. La famille audio wana epesi trouble, epesi nzingi na kati ya internet, bakuko basiliki batomboki balobi bakotia Muchopi mungwa po asila kaka po Muchopi soko tie mungwa fe na ende yango wana. Mwana ya mama alinga na kombo ya Sarah ayokaki audio wana kaka ndenge ezalaka nango na monde internet, akendaki ko poster na page na ye akomi nazotangela bino yango na tieli bino wana comme ça bino moko bokotanga yango pe la mususu bolobaka te mama besenga ndalinga kako ya kotia bamungu na bapilipili surtout ndeko moko yazalaka soka yo ko commenter azo contredire kaka makambo ateza ya solo yango na tolobi pour que boyaka ko commenter na banini bote kuto eza bongo te yango to tieli bino yango menga nazotanga yango lisusu. Ndeko na biso mwana mama na biso alinga Sarah akomi la page na lobi Muchopi, c'est-à-dire abengi Muchopi 3 fois ndenge na ba film na biso Nigeria zalaka soki papa lingi avertir mwana na yeto a punish mwana akobenga mwana 3 fois po mwana sana nini azala concentré na makambo oyo alingi ya loba. Ndeko na biso Sarah bengi Muchopi 3 fois alobi boye mutu omoni o manquer respect nde alinga oyo yanga atuni Muchopi question wana alobi s'il te plaît avana ya silisa nanu université pardon po alinga abota maboma te. Mama oh maloba oh eza mbeli mbeli abakisi lisusu ndeko na biso alobi bazoba oyo bazalaka na ye boyebisa ye na babetize na bango bakotisa mama nanga te po please pardon boko reconnaître ngate trop c'est trop oyo akomeka kaka commenter bêtement awa nako bloquer ye. Bande koton natangi message oyo, je me suis dit Seigneur, vous savez on a mécano ko font la parenthèse moko ya mukie. Dans la vie nous devons savoir comment parler, nous devons savoir comment réprimander. Tu peux avoir raison, okukuza nous na raison. Peut-être audio na na chela bino jobo banga na bino te. Bo aimer nanu, famille bota bo aimer nanu. Ba pécha love pardon bo aimer nos vidéo. Ba dina choué bo aimer vidéo bo partager nos liens. Ou pour conseil autonito pesa a eza très capital et zo concerner bisonyos. Na vie foko ye ba nenga koloba. Déjà na ekomeli ya ndeko na biso Sarah. Moi, je pense que a kei nango na ndenge mo ya mabe. Tozo ko appuyer to ko pesa ko boake la Muchopi flirter pona audio oyo asali voice o ebimi. Mais elobeli pe ndeko na biso Sarah alinga eza na ndenge moko ya mabe. To la nanu audio yango kasi bongo tozonga comme ça to meka ko décortiquer yango nanu moins 15 ou 20 minutes awa na kati ya B52 la mignonne officielle to meka nan kolanda audio yango.
Voilà. La famille, j'espère que tout tu kolanda audio ana ndeko na biso muchopi alobi azotanga kombo ndeko o azo discuter na ye alobi ko sakana na ngai te po alinga kutu akokanga te. La famille, je pense que peut-être eza tonkaka ya kolobela parce que tout le monde a biso ba makamususu na ba famille et ezala komona papa wana aza vraiment sévère, mais au moins qu'il y aura un enfant parmi ses enfants qui sera un peu non à la haute de tout le monde, mais cet enfant-là sera peut-être que non, même si son père dit ah, l'enfant fera le contraire. Mais lingo lo bate ke mwana ana azo désobéir to à l'équipe aboti nae. Bolingo o ba parents ba ozana ngwa envers ye. Tala nanu bota la vidéo o bozo mona l'air muchopi akufela ki a ndeko nae. Tala mama linga ndenga yambi, donc ozo sentir que l'amour mo abolingwa kibo mama na mwana. Je ne pense pas que Muchopi tangazo lobango, je sais que à déborder dans le langage, on toloba toujours que quand des alamopaya, nous devons toujours réfléchir twice, think twice. Soko zana kanda avant obimisa maloba. Po maloba mususu otobimisa na se ya kanda. Tango kande ko sila yo moko tango zo yo kango zo bime ezo zongela parce que conscience ya mutu to kosa yango te o kosa na obatu mais conscience na yo moko vanda penza boe o malobo bandako lobela mutu na se ya kanda e banzo zongela yo. Et puis nous devons savoir que tozalaka na pouvoir na maloba na biso tango zo bimisa liloba moko ya mabe pona ndeko yeba tala peut-être que non pouvoir o aliloba ozana ngo ebima pandeko wana lem soupe koki okomela e. So na opesa un exemple ezana na film oto uchi kotala bandeko batalaka film ya Belle Vie, hein? Ziguilleur Mama Marie-Hélène alobeli ndeko na ye ya mobali mabe lobi nango problème ekomeli ndeko wana batu bakanisa kinini balobi seke eza kaka ye parce que alobaki mabe pona ndeko wana. Muchopi alobi soki kutu alinga akokanga ite soki sila akokanga ite ndeloko epesi nzingi epesi nzingi nzanga. Mendeko na biso ya mwasi koya koloba pe lisusu ke bazoba oyo bazalaka na ye boyebisa ye na ba bêtise na bango bakotisa mama na ngate. Omoni te ke wana ozo bebisa image pe ya mama. Maman Linga, c'est vraiment une mère. Maman Linga, za maman, oh, moi, j'admire beaucoup. Parce que, nabozali sinae, ka façon d'être nae, na sepelane makasi. Mais, awa bozo la kisa. Vous savez, l'éducation que nous recevons chez nous, à la maison, mutu aozananda kuna binote, mais to reflète kango juste na comportement na biso libanda. Tango ndeko Sarah oye limbisanga on se connaît pas nazo ça la juste analyse naebi qu'il y aura des gens qui viendront m'insulter comme d'habitude mais nazo peut ça juste point de vue nanga tango ndeko Sarah ye olobi bazoba oyo bazalaka na ye. Donc tu insultes tout le monde, tu mets tout le monde donc le foufou de même mbadi au côté si batu nyonso tu obangi ata mutute muchopi wana oyo yo moni mabe po a manquer maman na welobeli na ye a manquer maman mais soki to talengo pe na lisu mususu eza nango manquement te eza peut-être ka ton o alobeli ko benga mutu na kombo nga de fois na benga maman na nga Élise. Des fois na benga mama na nga Sindu o bindeni eza ngo prompte et puis liko nango mama no aza star to mona ngo ba kofi to benga bango ba kofi mais ba kofi ba camarade na bisote ba elombe wana ba bodo to benga bango na ba kombo ba Caleb to benga bango na ba kombo ba Paco to benga bango na ba kombo. Même ba camarade na bisote baza basta. Donc deux fois na vie il faut toye barako minimiser ba problème sous ko luka ko put mon fuel na problème pour que problème eya munene ko ya ko puta pétrole pour problème wana eya munene e vimba e pasuka ndoko nanga mwasi toko
toko bwakela muchopi fleur te po na audio o ebimi yo pe to bwakelo fleur te po na maloba o bimisi pour na maloba likala nde ezalaki les paroles s'envolent mais lelo les paroles ekoma kozenregistrame ma parole ekoma kozenregistrame na vanda bona osola na Marina la canadienne kaka bunzoka Marina kuna zo record nenga azo ko enregistrer nga mona ka pouf le bioko oyoki audio ngo atindela ngo V Queen Magali na Belgique mais yaza na Canada nga naza na Congo Kinshasa V Queen pe kuna Magali akozongo pou atindeli Dark Laura bomoni nde makambo ekomi obangisa bato tokomi obanga na kosolola na bato tokomi obanga kosola na batu la famille ezopesa pasi pe mawa ezopesa pasi tant na tangi publication oyo na milobe na bino c'est pas possible mais pourquoi pourquoi toyebi ke mama na biso nzambe tozobondela pona ye santé et se rétablir akoma malamu parce que aza mama moko malamu asalaka mosala na ye kitoko penza wana tokobomba yango te baza ba génération moko na ba mama bipendo mama linga ba mama bipendu ba mabele ba mama bomengo donc ba génération moko oyo eza ke basali penza mosala ko donc la grande famille nalobaki na ya tomeka ko partager moi élément oyo ensemble na bino parce que là natala ki na bino na ovanda kimiate parce que ici chez B52 la million officielle si vous êtes abonné ici c'est parce que vous avez besoin ya kozalaka au courant ya ce qui se passe na kati ya mboka na biso donc na monde entier yango soki tomoni likambo en tout cas to hésitera te pona koya ko partager yango elongo na bino bandeko o boyaka ko finga na ba commentaire to obligeaka mutu te ke biso to lobi yango wana ndefo ezalaka juste partage des idées ngai naza sainteté na mabe na nga pe ebele na pe na balamu na nga babi liboko moko sokola elongi te nenga na ye na moko yo petika point de vue na commentaire mafinga te la grande famille donc voilà famille Libota déjà hâtez-vous, Bellevue TV et Boaki déjà premier épisode de Nabiso le 24 de Dog nano talité en tout cas qui est dans l'ombangu qui n'est tala togoya pona kolobela toujours ba film na biso comme d'habitude ndenge ka kezala ba pesha lover ba mbote bisika bozali ba dinashu ba mbote bisika nyonso zami bino en tout cas Nzambe oyo alala raté alekana kopambola bino vraiment. Merci beaucoup à toi maman Clémentine Sidiki, un grand merci à toi Maureen Mulungombolo, un grand merci à toi Lydia Mbosso, ma copine privée personnelle. Merci beaucoup à toi Nicole Mouila. En tout cas bozala wana ebele pona ko soutenir œuvre na bino œuvre oyo topona kosala awana kati ya B52 la mignonne officielle. En tout cas Yesu apambola bino Nzambe apambola bino oyo ezo eloko oyo ekoti kati na biso elongwa po onyo surtout eza cause na yango eza haine. C'est la haine oyo ezosala biso boye na mboka na biso. C'est vraiment la haine. Soki koyina nelongo na mboka na biso, la famille je vous jure bomo na nde tokene de l'avant. Soki ka koyine longwe parce que biloka bo omonisko ba abakuke bazo sala ba live bazo finga na landi live moko émission moko ndeko moko zo finga muchopi da ebisi bino donc or que makamba bo il faut y ou apporter moi conseil problème tant problème ezali et c'est une solution. S'il y a un problème, tu dois te présenter pour proposer peut-être une solution à problème wana. Yo problème eza, oye obaki si sous problème. Mucho pi pas à la mutu batala. Tanga omona ba live o ba osalele. Ye pa oya lisusu. Donc omoni moto zope la moto likolo ya moto. En tout cas la grande famille, na oka ki bien te na oka ki passe na lobaki na kovanda kimiate na koya to meka ko partager yango elongo. Ndeko na biso mucho pi en tout cas na pire esprit mama
linga za mama na yo. Maman linga vraiment aza maman na yo. To ebi biso nyonso tout des fois to débordaka na ba maman na biso, mais tant to vanda boye motali bobite na sala mabe oyo bilimbisanga maman en tout cas na sala mabe. Parce que le pardon des Bibles le bana biso que le pardon est une puissance qui libère. Pardon libéraka, je t'assure, je vous assure ma grande famille. Pardon eza na puissance moko oyo eza déterminer grandeur ya pardon. Soki ozui mwa ngolu, soki ozui mwa tan, ndeko nanga muchopi Rosni, luka mama na yo, solola na ye, toyebi ke na se akanda malobe bele bimaka ya mabe, oyo biso moko après to regretaka. Mais mama linga aza mama na yo. To mata to kita ata za mama biologique na yo te, mais aza mama oyo avandi so ya forme po na mona ba tactique na bino ba jeu ezala à peu près ndé moko po mama linga tango banda ko jouer azaki mutu mo ba shosho azaki pena mutu mo ba shosho donc ye o tie to die donc ye. Donc voilà yango wana donc na pire esprit ndeko nanga muchopi soki vidéo o ekokomela yo ngai mama B52 la mignon officielle na équipe nanga mobimba to vanda ki to sololi tolobi soki moyen kozala oluki mama na yo o s'excuser rien que pona liloba o lobi ke soki kutu alinga ko kanga ite yonde nani poko kanga. Malobo to bimisa na vie oyo ezalaka toujours misusu yaka komemela biso ba problème oyo to s'attenda kite na futur. Donc voilà nzamba pambola biso na otela biso sumo audio na suke to ka sumo audio ngwa o audio pelisi moto bande ngona ngai ko bakalika muna audio yo likamuna audio kuna F victime ezo ba problème likola ba audio F victime ezo ba problème likola ba audio awa lisusu tokomi na ba audio la nzamba pambola bino. Abonnez-vous massivement, aimez, commentez, partagez, ça nous fera énormément du plaisir. On se retrouve à la prochaine. Ceux qui nzambe azongite, bisous bye. Voilà. Oh, la mignonne. Botika la benda sans la mignonne bongolia. Oh, zéro. Le bezala qui na 10 52 yo bongolia kona 1. Yango zo pesa posa kozongisa nga bebe na mbuma. Basala ba chaussée kaka pona ba voiture.